Comment expliquer libala mobimba, donc presque une année, toyoka ata zemi te, toyoka ata likambo te, toyoka baproblème? Oh, na zemi lisusu. Il faut toyoka nde zemi eye. Leketchou na Kisasa, Karine na Poto. Leketchou kobeba na binemi ya Karine te, po asepesa Karine. Karine azalaka mami ya Leketchou. Ok, c'est bon, bolamu asala Leketchou kitoko, tondimi yango te, tondimi. Mais bakabwana pene, toloba le passé seke bakabwana. Réaction na yo par rapport à départ ya kokima ya bamusicien? Au deuxième niveau, okima. Bamisa bakimaka kaka ya fabrication, esalami mwa particularité mokie, bakende mwa ebele na ngonga moko. Ozo comprendre façon bakimi, bakimeli mpe salité. Au deuxième niveau, okima. Tosekanaka, tolingana te, bato toyokana te, tolingana te. Donc soki oza problème na koseko. NCN. Musicien nyonso amema bamusicien na nsima na ye. Aya na nsima maestro Fabro amokola makasi te. Te, bango bazala na chance, baokima te parce que bafutaka bango bien. Et puis ngai nayebi si yo moko, ngai naza na orchestre na ngai na Poto, musicien okima te. Kokwa. Toza kaka awa. Est-ce que oza koassume yango? Mokolo nga na bamusicien na ngai baokima te. Mpona? Mpo baza bien payé, ba mieux payé. Musicien yango afutama bien na Kisasa, biso tokata matolo. So babine mpe azwi approuvé moto oyo awera ko bapimela ye, Kofi bapimela ye, Ferre Gola bapimela ye, yo olingo prouve ba. Comment expliquer yo mobali ya libala, kombo no etraînaka kaka epa bafille ya bayoutube? Yango nde. Tobala youtubeuse badebora Bwanga na Canada que je salue. Ah, papi Tieli. Babala bango Joliso Sampi, babale na YouTube. Mobali. Mais comment expliquer kaka yo Kombo na encore yo. Bali grâce tokopema su kimia te? Mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Voilà, bonjour très chers téléspectateurs, déjà bienvenue dans votre émission Micro Libre avec la vôtre Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, appelez-moi la Giga, la fille qui dérange, hein, bon, moi, ça fait vraiment plaisir, hein, sur Congo Victoria, nde bomesana ko s'abonner, ko tala, ko partager, en tout cas, merci beaucoup. J'ai fait une semaine et demie sans vous voir, mais namoni bolingo wana, bozo komelanga, bozo benganga de partout. Alors, je suis là. Merci beaucoup. Voilà, je dis merci encore une fois na mon boss JB Kumaluta Babi. Moi, la pote, ça fait 6 mois na Kinshasa. Eh, salema wapi? 6 mois. Donc, merci beaucoup mon boss JB Kumaluta. Merci bato baotikanga te FM depuis Paris, mon papa social FM. Merci na yo. Ado Senga, Maître Sengi, papa na Rossetti di Sengo Moka ya Pembe depuis la Suisse, merci pour le soutien na yo. Merci à mon vieux Dadi Mabi Mokolambe na kata Paris wana bato solinga Jema Ibele. Je vous aime, je vous adore. Hein, donc babi na Kinshasa awa tozongeli makambo ya kosukola maboko, tozongeli bacache-nez parce que grippe moko ebimi awa, soki eza corona te, ya na nkombo nango bapesi nga yango awa boye. Soki omoni nga na éternuer awa, bocomprendre po eza eyebeta makasi. Voilà, je suis sur ce plateau, c'est un peu de parler avec mon confrère oyo nalingaka mingi, Decaré Bashia. Bolingaka ye, akoma moko mpe ya la Chine, mais jusque là nanu toyoka santé, mais akoma mpe moko ya la Chine. On va essayer un peu de parler par rapport ya baeffort oyo bamusicien basalaka ya komemaka baartiste libanda mboka, mais tout to bazwaka badéception na kokimaka na bango. Quelques réactions de musiciens, est-ce que c'était bien par rapport à ndeko na bino? On va essayer un peu de parler et puis on va entrer na badossier ya YouTube. Abi YouTube oso makambo ye tolobela yango. L'autre fois, le dossier de Mese Panzu na mwasi na ye ezalaki genre kwamba buzz ke non, bakutana na Leketchou na mboka moko ya libanda. Mais lelo toyoki nkombo ya ndeko na biso ya mwasi Carmel ekoti, soit disant, hein, ba, entre guillemets, je ne confirme pas, soit disant Mese Panzu alingaki ye, machin machin, ye atindaki Grâce ba voice. Eke ezongi, on va faire un peu de parler yango. Tokokota ba dossier ebele ebele ya Karine Mokonzi, Evi Kikuli, Leketchou Panda. Est-ce que c'était important que Karine atanga comme mobali na TV, que ye neti apekisi bakutana na Leketchou? Tokosolola yango avec deux carrés. Bashi, merci à Elvis derrière la caméra. Bomesana koka kombo wana. Atala kaka koma mboka ya na bino Elvis pesa bien. Voilà, fungola nga na invité na nga. Bamola Decarré Bashia, l'homme de Boya e makambo eza. Ah, Decarré Bashia. Voilà. Ça va? Ouais, ça va bien, je m'aibele. Bonjour, babone. Naleka kala. Na Congo Victoria. Okima te yaya. Naleka kala. Okoma ozwa mbongo ya YouTube okimi ngai. Tobana na passe. Makasi ya te. Tosufra. Eh. Makasi ya te. Voilà, bonsoir abonné biso nyonso ya Congo Victoria Télévision sous la permission de Jema Ibele. D'abord enregistré na ngai émission na kozwa ngo esala l'autre. Ozwa na vérité. Vérité news officielle, abonné biso batala biso na kati ya Congo Victoria, c'est votre humble serviteur Decarré Bachia, l'homme de Goya et Makambo eza. Donc je suis là avec Jema Ibele, le gros bébé de la presse, la fille qui dérange, voilà. La fille qui a bouleversé. On est là toujours pour faire des analyses par rapport aux différentes lignes d'actualité. On dit toujours ceux qui ont géré le Cameroun bien na ndako na yo, biso na YouTube tosala analyse, tomatela yo, tokoloba, tokopesa ba point de vue par rapport ya makambo ya koleka. Sinon on est là. Merci à notre caméraman, nouveau caméraman, hein, on dirait Elvis, hein, Elvis aye moi poli, hein, par rapport Aye moi calme. Aye moi calme, hein. Nde tolingaka. Yo monyango. Na moi calme. Mais ça fait ka bongo. Ça va, hein. Ça va. Voilà des carrés Bachia, on tobandaki janvier, tokomi décembre. S'il faut faire le bilan, il y a musala na yo. Oloba na nini eza côté positif ou négatif? Voilà, bilan yango so tokoki ba bien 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 eza penza moke négatif, moke positif. Pourquoi? Parce que makambo tobandaki kokana mpenza ekokisa 2021 ekokisami te. Pourquoi? Parce que moi je dis d'abord bato babima neti basponsor na biso, bato babima neti bandimaka baresponsabilité, baréalise bapromesse na bango te te. Aprometaka peut-être na kozolo caméraman, monteur, mais aréalise promesse na ye te. Aprometaka mpe wana ofutelo peut-être réalisation, apromettre yango tokozobunda na yo moko, futa caméraman, futa transport, biso tozata mwana bamoto oyo oyebi, futa moto, futa méga, machin machin. Là il est un peu mutu. Je dirais dans l'ensemble Dieu a fait grâce essentielle que toza en vie, tokufi te. Moi disponibilité ya bainvité oyo tokutani na bango, bandimaki biso na facilité. Ata biso babeta porte na mposa interview, babandaki koaccepte biso. Eza mwa côté mwa positif moke kotana, mais négativité ezalaki mpo mwa ebele na makambo ebele tokutani nango, manque actualité, koboya bainvité, bandaki koboya. Donc baabonné bakoki kose désabonné ka inutilement. Otie élément me bazotala te, nesika mikolo baotalanga te, mikolo ezaka flèche ayaka na se, tozongaka likonga eza likolo. Donc makambo ezalaki mwa ebele na 2021. On espère na 2022 ezala différent, bazongela kotala nde bandeko kotala biso, biso na kisisa bakata publicité, pub etikalaka na poto, batala so du début jusqu'à la fin. Okokabela nonganga mbongo te, mais sokabelanga ta vie na yo, okosanga ta ma 5 $ to 10 $, esanga mwa bien. Sinon dans l'ensemble Dieu fait grâce, tozali nabelaki mais na biki lentement sûrement. Meilleur vœu déjà ya baboni soka kotala biso, meilleur vœu madame Jackie Powes mu Jacquina ababi soki oza madame. Kozala mama Jackie Powes, donc koma da olia. Naliaka kuna. Olia pa mama Jackie. Kuna naliaka. Soki oza madame. Madame Jackie Powell. Madame Jackie Powell, Mouchakina, merci beaucoup. Mouchakina, merci beaucoup. Voilà. Galiana d'amour, Fufu Magui, bonne année, joyeux Noël. Voilà, Decarré Bachia. Tokoti na maman na likambo na biso. Decarré, na otoko ba annonce nanga. Voilà. On voit souvent le lot ba musicien, ba leader, fierté na bango na ndenga kala ke akoki kose produit mpe libanda. Toyeba départ esalema de partout, mais ya tour oyo ezalaki ke bacombattant batelemi, concert eza te. Tomoni barefusele Wera, barefusele Ferre, barefusele nani, Kofi. Mais tomoni na Fabregas asaleki mobali, amemi bamusicien na poto. Mais lelo komona ke bamusicien tout amemaki na poto, il paraît ke bango tout bakimi. On a vu les images, sauf Merveille. Tomoni Bekam kutu a leader déjà azongi na Kinshasa, danseuse moko tokondi akimi, Shomi alalaki na pongi, Filo akimi aye déjà na bango tout ya suka batikali na Merveille, toki mpe akimi. Fiana mpe akimi mosusu. Oyo toyokaki wana, baréaction na yo par rapport à badépart ya kokima ya bamusicien? Au deuxième niveau, okima. Yo ozaka na makambo, yo ozaka na makambo. Okima te, okima fani. Na poto. Voilà, moi j'ai d'abord courage à Maestro Fabregas, Maestro Fabregas, courage, hein? Courage na makasi. Pourquoi idée déjà aux musiciens comme moi na poto, déjà quelque chose de à féliciter. Pourquoi? Parce que musique na poto comme pas faut tout le beloko wana. Voilà. Ba musicien ba kenda sous poto te. On comprend. Ba combattant ba telema, ba telema da ebele ebele musique on a difficulté ya ko ya viser ça la te. Pour preuve, Werrason kuta beta ba Olympia, ba Zenith, ba ebele ebele atondisa passeport na ba visa. Na bapimelaki visa ya poto. Cela veut dire quoi? Moto aza na chance na ye, moto ana grâce na ye. Lelo komona Maestro Fabregas komema bamusicien na poto, ezango eve étrange te. Elobango te ve nanga Héritier Watanabe, Totorina, Toto ya Tembe. Alobi Maestro Fabregas bande bamisa bakimi ye, ya nango ya sika te, no nouveau te. Bamisa bakimaka kaka. Ya Fabregas esalemi mwa particularité mokie, bakende mwa ebele na ngonga moko. Ozo comprendre? Façon bakimi, bakimeli mpe salité. Moi je dis une chose, oui, musique ekoma passe na Congo. Mais tant babengi yo artiste, to babengi yo artiste, to babengi yo musicien, musicien aza moto akendaka poto, azongaka. La faute aussi revient aux combattants. Au moins bacombattant so batikaki bamusicien baza na liberté kokende, baentrée na basortie. Bamusicien bango bakima te, basoki bayebi ke poto ekoma mpasi na musique, soko onyati bongo, yebi te jour okende, ozo jour okende, nayebi kende nake bongo na oke jour mosusu, nayebi jour na oke te. Ça veut dire tika na profite na mikimela na awa natika, parce que na ndenge mabe te, po tobaka na social, biso tozala na social te. Na badécembre nde toza bemwa social, otika biloko na bandako ya mutu, chacun, quelque soit popularité bwa nango, bolia, bokomela. Na biso nde biso yaka ba joyeux Noël ya monoko kaka, tongona na banzela joyeux Noël. Mais na nga na bamusicien wana dia fait grâce Fabrice amwa mokie, bamusicien ebele baomanke na TV, Fabrice aleki na bango. Bamiso basali. Oyo bamanke Fabrigas na TV, Fabrigas aleki na bango. Bamiso bamanke Fabrigas. Banikola Fabrigas. Ah, décarré. Donc ele bamiso bamanke Fabrigas na TV. Vérité, ngani navandi na lia na. Ndenge toabese. Balobi boye na répété mpona oyoka, peut-être oyoki bien. Bamanke na ndenge. Bamiso bamanke. Baseka ye bien. Baseka, basemonke na baya Fabrigas, baya na Fabrigas mwa moke. Eloko Fabrigas asali, mutu nyonso osala na nsima. Yaka devoir. Yaka Fally Ipupa de King abeta concert en plein confinement. Après ye moto akosala. Après ye moto asali lokola naza suti, akanga concert, akanga arena, atya na poche. Misasa aya na nsima, aya kodéboulonner, aya na nsima Fally neti Fabrigas. Musicien nyonso amema bamusicien na nsima na ye, aya na nsima Maestro Fabro. Fabrigas amokola makasi te. Bango bazala na chance, baokima te, parce que bafuta bango bien. Misien afutama bien na Kisasa. Biso tobata matolo, tomonaka ngana donika Monika na Lwana na Kisasa, tokebi te matolo. Tomona tata ndeko nanga alati polo ya rouge, aka bos nde tokumisa na émission. O adresse moto maître beba si beba. Oh, madame Jackie Prince mu Jacquina. Tokoya. Zwa mabanga moko, ondima te. Ondima te. Misa va na mabanga, misa va na relation, misa va na voyage, misa va na baproduction. Pour preuve, mwa banungunungu mo toyokaka o Fally mpo bamemisa nakendaki, bafuta bango mbongo bien mpe te, mwa ndambo bakimaki, babiso baregreta. Alors so émission naza na raison, bato balobake non, bamiso bafutamaka bien te, yango bakimi. Bamiso bafutamaka bien mpona poto efuta ekangama. Soki poto ezalaki aller retour, poto bango bakima mpe te. Naosoma eloko nani oyo Merveille ya Mado alobi: ngai naza artiste, naza star. Azwi nde occasion te. Akima ndeni? Merveille ya Mado aconfirma. Azwi nde occasion. Te, occasion te. Nyonso abengama akima na poto te. Gema neti nga soki minga na poto na ozonga. Parce na business kokima oyo bamisala fa kimi, est ce que ezalaki manque ya sécurité makasi? Yana manque ya sécurité te. Bakokima mosu na bivi na biso moko bakima epa JB Mpiana, bamata na podium, baobeta musique boye, sente ekati, alobaki ozwaka so mpe fil na se, akimi nemba moko. Kokima yango manque ya sécurité. Sécurité ekozala, bakokopere na bato ya sécurité, bakimi na bango mpe. Kokima eza nango kaka ke mwana mai atali kaka po tokoma mpe pasi yaya na tia baleader ebele ko basala sisi bakoke poto te. Oko imagine baleader ebele basala nzembo moko mpe ebetaka, bamata, akomema ta de musicien, amema ye moko, akendaka kwa gaz na Innocent. Basel baleader oyo bakendaka poto sans baministre, eza Innocent na Gaz. Nakosi te, bato. Ndeko so ye moko mpe auti okenda mpe aza ye moko. Nani? Artiste moko aza kuna. Nalobi bamusicien bakendaka poto bango moko sans bamusicien, baa na groupe d'accompagnement sans orchestre, yaka Innocent na Gaz Mawete. Nakosi te. Te, oloba ya solo, oloba bien. Ogesi akenda ye moko, akenda na groupe, azwaka groupe d'accompagnement kuna. Innocent akenda ye moko, mais bango baza na bagroupe, baka na barépétition. Tokenda barépétition, bamiete na babanda na balemba na mama tonge, mambo ebele ebele, toyeba niti. Donc libanga ezwi ndeke tyaku koseka te wana, ndeke tono tyaku te, mais oyebaki ekomela te, ekendaka bongo ya wenge ti, voilà. Ah, bon, moi j'ai fait que poser des questions. Hein. Eza. Wenge Jemima alobaki. Ibele ya nango wenge ekendaka bongo. Yo so ya koseki moninga, loyebaki elobi mpe yo mpo omema musicien. Fo mituna, otuna question olio oseka moninga, mituna mille une question: est ce que nga mpe nakomema ata 30 musiciens to 10 to 20 musiciens na poto? Nasala grande question. Mpe producteur nyako produit nga mpe. Kaka poto bamwana mpasi na Kisasa boye na omema nana ondima ya siri, oyemba mpe nzembo nini? Okoyemba nde nzembo nini bato bayoka yo? Toloba papa Char, ba chef d'œuvre. Baœuvre. Mosenjo, Mosenjo. Osentir bato Mosenjo base retrouver. Intime confidence, mais ami ya vilanga kozalanga mabe, okenda mabe na nzembo omte bolingo, omta love. Kaka garçon bokola par choc boye. Boye omta love. Boye. Pour garçon sentiment, garçon lingi okoma na lingi. Omta sentiment. Na mta nakendaka. Kendamba moko. Nakobosana ke na TV. Video mpe koya nango mpe naleki nanga. Esusu na meli na garçon sentiment. Voilà, on avait des carrés Bassia. Vous comprenez, azalaka boye, l'homme de l'ambiance. Par pour un conseil, parce que namoni Beka Mazongi, conseil de comme Fabrice, na mito moral ya na C. Maestro na moral na C. Maestro Fabrice ayebaki ke bao nyonso oyo nde amemi. So amemaki 30 musiciens. Ndambo bazonga, ndambo bakima. Ayebaki nango. Ana conseil maestro Fabrice aomema ndenge bato mosusu na poto. Comme eza nango kaka ke Fabrigas, soki omesana kosalaka bolamu, salaka nango kaka bolamu. Soki opportunité mosusu emoni na omema bamusicien mosusu na poto, memano bango. Elobi te bango badécevoir yo, bamosusu bazwa perte. Oyebi, quelque part le malheur est bon. Oyebi pa maestro Fabrigas, bamosusu babandaki kopema te. Oyebi, nakenda fête ya Fifi Siwa que je sali, Fifi Siwa anniversaire. Namoni garçon babenga Messi, babe aza chef d'orchestre Fabrigas, nakenda ete. Oko imagine. Mais ake te. Ebi garçon nyonso bien, babwaka nyonso waw, ana jeep na ye boga noir, mwindu ya. Babie mosusu yaka mpoka mpe. Te poka te. Babakelo mwa bere. So Messi akete poto ndeni, ça veut dire que nde bamosusu bakimi na poto, bamosusu bazwi mwa place, bamati te, yaka A na B, bato bene bakomi na A, baorecrute bato mosusu. Courage ya maestro Fabrigas, artiste aka nde boye, continue baproduction na yo. Bakolobaka, bakolembaki, baloba na nyonso bakoloba ya porte, eza oyo nyonso bakosala na. Mosusu babine mpe azwi approuvé moto ko awera ko bapimela ye, Kofi bapimeli ye, Ferre Gola bapimeli ye, yo olingo prouve. Elakisi ke Fabrigas a leader. Koleka bango. Nalobi elakisi ke Fabrigas a leader pa ose. Nalobi nako banunu, Fabrigas azwi bavisa so mpe na Kenya, so mpe na Nairobi, na bi peu importe, eza te ya Nairobi, eza te so mpe ya Kenya, ya importe, eza bamoni poto ya décembre. Poto ya décembre, neige ekweya. Badécorer poto. Non, ye biso noki mposa okima na poto no nakotisa. Ntango otali kaka boye. Nzambe, namoni mundele adécorer poto, apesi neige ezokwe. One mundele, mundele bino boyokana na Nzambe, boboka baneige wana na décembre, bosala yango. Ekwebele ta. Neige ezokweya boye, poto ezwi couleur, otie snap, ozomona neti makasi te, pardon. Voilà, donc courage ya maestro Fabregas. Baoyo bokoyala bango, shomi yaka Kinshasa, ekufeli te. Babi shomi yanga akima na aéroport, balendelaki. Te, arataki nde pongi, alingaki kima lisusu, esimbi te. Daye eyeba bafamille na bango, ye mpena shomi na bango oyo bakangi wana, mais bamisio nyonso bakimi na Fabrigas, bakokanga bango beta. Bakanga bango, Nzambe akosala bango juste. Joel nde bakangi ye kolonga mama kalonga wana, ozolinga na bashege wana. Nga na kime na nga na signale kaka pilote nga na mon terre à terre fille. Voilà, continue l'émission avec Décarré Bachia. Décarré. Voilà. Baba makambo yaka na YouTube, tolobela yango parce que bango balobela ya biso. Dossier ya Monsieur Pando tolekana awa boye eke ezongi entre ye na oyo akoki na Leketchou tout ça. Esalaki mwa kolala toyoki sikoyo dossier il paraît tomoni na bapage bapage kana bainformaka bato oyo ba audio ezali jusque là mpe nayoki nanga audio yango te yoki yango oyoka yango ya bamama na oyo etangami oyo baseka bamama ebimi yoyoki yango te. C'est là. Ah. Ya mama na yo 10 jours après mariage ya mama na yo. Napesi mama na mama. Madame abeti. Abeti monsieur le marié. Mama mama. Eh, mama na yo oyo bakoma na yo bakomaka. Bakoma basala bakoma boye. Yango bati yango. Yango nafingi bongo. Oyo suka na o na suka. Yango afingi. Bafingi ya mama na. Bokola koteta question yango eza lisusu te oyebi na yango dossier yango. Dossier yango ntango yo mo oyoki yango la faute ezo revenir epa nani? Carmel, Pantu ou Grâce? La faute revient à na bango nyonso misato ba acteur à film. Ah. Pourquoi je dis ça? Jema Ibele, il faut faire la part de choses. On dit toujours dans le mariage, ils ont conservé pour ba mature. Vous comprenez? Soko za mature to obala te. Ndenge mabeti ndenge na vandi na na nga disponible te pour na mariage. Sikoyo. Je te dis. Yoka ozwaka bana batu, olinga linga bana batu. Eh? Mais kobala te. Na disponible te pour le mariage. Pourquoi je dis ça? Que parce que nana na besoin na savourer nanu peut-être vie na nga. Ok. Nana ba vie privée na nga nasalaka oyo na oyo talent na DVD pendant na compte à rendre na mutu te na télévision ta futela nga ndako ate. Eh pardon, limbisa yaya. On comprend? Il est important ça qui va mona vidéo na côte ça ba aimer ba s'abonner ba tala un moindre. Ok. Donc to bala te po to soit to prouver mokili ke to bali. Tobalaka te tosaki te gema ko abalaka te ngai nabali te tobalaka te mpo tolakisa ke age epusana. Tobalaka mpona balobaka eloko moko nyama elia madesu yaka na madesu. Tala ngai na bana vi na ngai nayesa baresi non ça semblant te ngai nde naboye na mwa moluba ngai na moluba mosusu ngai na katange dorchi donc na ça semblant te epa mutu nyonso na YouTube bato ebele bavanda na YouTube bavanda na samba bavanda na hypocrisie. Toi tu peux imaginer ovandi na camarade soit disant comment expliquer likambo ya camarade noko ezonga na makambo na yo toke malembe tozwa Leketchou. Leketchou pusana vanda na kisa liboso awa. Wana Leketchou yaka. Leketchou azwi video ya Brian. O comprendre? Azwi video ya Brian ebimi yo anga boya Grâce. Le même vidéo ebimi pa Carmel Odia. Ndenge nini? Carmel Odia atangami na makambo ya Grâce comme songi songi. Voilà. À l'époque Carmel Odia banda oyokana te. Ok. Car le même Carmel Odia. Kombo nyonso masusu ba traînaka so na panzu. To chante Carmel Odia avandi na kisa biso to aoyoka biso. Ouais, Magali apparemment. Kongola ye. Oh, ayosala nini na mama? Magali Kongola ye na te balobi ke Brian abanda kolinga ye. Bamema Brian bakangisa Magali Kongolo na la police na parquet ya Kalamu. Tafe na so JCK Dino. Vous comprenez? Car le même Panzu côté ya Leketchou, car le même Panzu côté ya Carmel, car le même Panzu côté ya Magali Kongolo. Ce qu'on dit nous un peu. Qui dit vrai, qui dit faux. Ok. Malembe. Dossier ya Carmel oyo ya na télévision. Soit disant baki na relation amoureuse na Monsieur Panzu. So banga mema mutu amisi na TV c'est AC. AC de pana. Abisa na télévision. Eh, AC. Abisa na télévision. Et mati gauche oyo ekitaki abimaki na alingaka mema so na Lubumbashi so pendeni. Et ibele tozala ete. Tozala ete. Comment expliquer les solos wana et qu'on se reproduit na télévision? Qui a donné qui à qui l'information? Et puis qui a fait sortir ça na média? Yebisa malembe. Eh, vas-y. Comment expliquer mobali ya libala soi-disant homme na Asha munene bino mibala ndo bomi nde bomi benga bino ba Homme mibali. marié, oui. Hein. Bino bomi benga ba mibali biso to ba mibali moitié moitié bino mibali yango soi-disant. Voilà, Asha eh. munene o ba M mibale na e na suka. Ok. Comment tu peux te comporter comme un youtubeur? Ah. Tu peux te comporter de la sorte. D'accord, le roi baisiste. En plus, Mamoulo pour pousser déjà. Eh. Vanda. Mamoulo pour pas Pousser déjà Vanda. Ok. Comment expliquer? Yo mobali à chaque fois sur le téléphone assez. Kandeleki. Même explication. Voilà. Ça c'est des carrés bachia. Comment expliquer? Atena c'est pour aloba bien. Explication. Eh. Comment expliquer? Eh. Yo mobali ya libala. Kombo no traînera kaka et pas ba fille ya ba YouTube. Yango Ata nde ko bala YouTubeuse. Ba Deborah Bouanga na Canada que je salue. Ah papi Babala Thierry. babala Voilà babala bango. mobali. Joliso Sampi. Babale na YouTube. Mobali. Mais comment expliquer kaka yo? Kombo na Encore yo. bali grâce tokopema su kimia te. Yaka emataki gauche ekitaki droite. Karine aye na raison hein. Tongama bakarine karine Afana. nsima akanga eka na loboko boye. Totia ye na wana ok. Comment expliquer yo kaka kombo no moto ezonga na kati ya bavie ya bayoutubes okoko bible ekuta elobi il faut sortir au milieu d'eux. Bima na kati na bango wana bima na kati na bango obali soit disant mwasi na yo grâce à changer sous forme d'émission asalaka so bien de confidentialité kitoko asalaka so babesi kitoko tomona mais comment expliquer beza liboso oyo aleki tio ebimaki tomonaki jeep ebongo base soki oza base c'est que la base de mauvais goût, de très mauvais goût. Comment expliquer libala mobimba donc presque une année toyoka ata zemi te toyoka ata likambo te toyoka baproblème. Oh, na zemi lisusu. Il faut toyoka nde zemi eye. Oh, onabi elenge libala ezala nini? Zemi. Oye il faut bwaka wiki ya nyonso bakonsome yo. Baza bajeune baosavoure na yo mosa mabota libala obala légalement il faut bota. Ah décarré. Ah décarré. Tokola bazemi ndenge ni bébé. Nalobi boye na une année wana oyo basala déjà. Fait toyoka nde zemi to toyoka ata voyage. Mais toyoka kaka ke emataki ye ekitaki ye. Na mama yango alema libala azana esengo te. Na posa tata super yango eya te. Na ba belle famille pe. Na ba belle famille yango. Eya bazana posa bazana sentiment na yo te. Bazana sentiment te pourquoi? Parce que tu es toujours dans des problèmes, dans des problèmes. Oui, grâce à une youtubeuse, on n'en dit quand même pas. Mais son homme, c'est pas une youtubeur. Ok. L'homme, c'est lui qui est le maître de la famille. Il doit s'imposer. Comme on l'a bêtise. Na makama mille yoka tala niveau bêtise. Abengaka mille pour expliquer mina makambo makambo ya yana mais ebimaki yo tosalaki base na biso. Na ba mille ana mwasi 100 mobali yaka na position te abota misa maison moko mokuse barefouler na poto akasa mokanda vana na eloko ni babenga na foyer. Na wana na mida. Mobali ya mida abota monaka bongo oyebi te. Mida na foyer. Mobali na ye. Mobali aza na foyer. Mobali aza wapi? Ah mokuse baza misa maison mère. On comprend. Mobali ya mida ya musicien. Oyo abotani mwana. Azalaka musicien kala. Azalaka ayebi animateur. Nayebi tozala animateur azalaka musicien maison mère. On comprend. Ntango oye oyebi soki obase to comprendre su te oyaka mpo oluka osala kombono na libala to mpo oyaka nde mpo obala grâce olongola grâce na kati ya babétise pas grâce odia de tout ato bavérité grâce achoka bato ebele na tv oyebi yango babese bagrâce basala bato mosusu basepela bato mosusu basepela mpe te moto moko ta akosepela libala grâce mpe bongo bitumba ekota de part et d'autre na bafamille na ye na bafanatike bakobanda kobundisa ye mosala nde eleki odela bacamarade ne quant à yo ozwi obali mwasi na il faut longola na kati ya milieu wana komisa na milieu mosusu topekisi grâce YouTube tosala na YouTube tu connais le goût d'être youtubeuse le goût de ça YouTube donc balongo yango te eza yaki kosala la politique youtubeuse à vie okata toza youtubeuse à vie mais modernisons ngo mokie voilà moni sosa buzoba pardon bongisaka kwa mwa propre otiango mayele mokie mwa mulopo aye kosala nini awa marraine ah. Yo marraine yo mama modèle wana alobi nini nayoki te moni na mikolo na muda agitation alobi nini yoka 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 ba émission za trouble mongo pe alobi nini mulopo soki mwana soka mwana soka un problème qu'est-ce qu'on fait? Balukaka ba parents, balukaka ba parrains, balukaka nzambe. Mais comment expliquer soi-disant marraine? Alobi nini? Te mama alobi na wana pesa répéter ngo te, faut que na chaîne na ye. Oza wana toujours mpona koexposaka libala mwana no na télévision, c'est la honte. Ah. C'est la honte. Donc, moi, Mulopo on alobi na émission ya eh. Barezi ke libala grâce eza recommandé na nzambe te, oza recommandation ya nzambe te. À chaque fois des problèmes. Babiso nzambe bitumba pe eyaka te. Bitumba ekeseni. Lipamboli ya nzambe bitumba pe eyaka de. Esa Deborah na bitumba te. Deborah bwanga na bitumba te. C'est ça Karina na bitumba te. Aomuna na fia ya sœur en Christ fia soif. Oh. Fia soif aka la Bible makoma fia soif. Oyebi yango te. Oseka. Je boyebi maman la te. Ofia la Christ fia soif. Christelle wana. Ofia soif. Ata mwana basoif nene atie Bible likolo atie soif na se. Ata mwana na ka bona sani aluka pesa déposer. Akuta na EKP père ba petit. Abala ye. À travers pe poil kitoko wow c'est bon. Un mètre soki 95. EKP mobali d'après tout. Ba fait nge PD mais PD soka botso mwana ndeni. Imagine. C'est ba PD ba bota na bango. Ah yeah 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 yeah. Dossier comme grave. Dossier Karine Mokonzi. Moi mulopo. Na moment oyo ntango makelele eza makelele asa ndako ya bana na yo. Fo boma moto. Oza nini? Oya na TV te. Okoluka bango. Ulopo na biso. Soki Peniel akoma kosimba mutu na je maboko na moto e. Peniel areketa pasta Mike Kalamba, pasta Mike, soma pasta Mike Kalamba boye. Ebo e aboga. Aka na chocolat moko batanga na kokaka te. Yebisanga. Komona chocolat ya papa Mike Kalamba. Pasteur Mike Kalamba somona. Il est beau hein. Soma pasteur Mike Kalamba boye. Ça veut dire que aza rêve ba fille ebele. Rêve pe ya ngai. Ah, eh. okokende mpe c'est bon hein? Te sikoyo te comme deja trop tard. Ah, osongo wana occupé. Wana avant. Avant. Eh. Parce que sanga peigne la comment recruter pasteur Mike. Mpo nini mwa muloko moto antetaka na mama mabe mais ya benda kona pasteur Mike Kalambayi. Oyebi sona mama grâce temo. Oyebi sona émission. Est-ce que émission yoko sala émission na télévision? Marina azala bongo te. Marina azala yo za femme de prière boka mabolongo. Roko boshika baba. Prier. Benga de part et d'autre luka nde kosala kimia eh. Luka qu'est-ce qui ne va pas na libala mwana nga. Ah. Et donc oyo comme ça explication. Eh. Le kolo ba peut-être nga oh grand Brian na et après entre les deux parties. Moi je pense oh grâce à fingaki nzota maman ba ya nani ya Brian. Ya Brian. Wana bêtise. Feke. Eh. Grâce afinga nzoto ya mama ba Brian. C'est que Brian peut le comme opesa pe kanda. Grâce à pe zoba te. C'est ça. Yo oloba ya nganga mpe nazongisi ya yo. Mais yo obimisi kaka voice ya mwasi oyo il a elle a insulté ma mère plus de 40 plus de, ma mère qui était morte plus de 12 ans déjà elle a insulté eh, nzoto ya mama na yo plus de 10 fois. Wana na voice oyo oyoki oyo. Mais les news de star eza kuna ti. Wa sikoyo. Mais les news de star ebimi kuna. Donc c'est que bakabwana kaka po ya kimia te. Omoni makambo ekotaka ba convocation. Soit ba convocation nga na makambo. Eh, te koloba na yo te ya yo okende na leta pam. Na na mandat te. Soki na mandat. Eh. Tika na yo ya. Pourquoi? Ça fait la honte. Toyoka kaka likambo tozongaka kaka likambo tozongaka kaka likambo moko en plus boza ba couple spécial te bato oyo bakosenga bo baparraine boparraine bango bakobanga bino bokozwa mwa mulo pasata même pas 2 ans na libala ki aparraine bino eza conseil malo ndenge na kuna ba mwa mulo grâce c'est ton mariage qui est en danger. Mariage qui a un problème. Buka mabolongo. Voilà. Kopesa bato sous raison te bapesa ke X azalaki na raison songo ya raison. Luka Nzambe. Nga naki surpris. Ya koyoka Carmen oyo akomi mbanda grâce. Esimba te wana na oboya yango. Carmen oyo mbanda grâce. Esimba te. Karine Mokonzi na Yvette Kalomo. Ba expliquer somo nde bakota mabala ba musiciens. Mission ezalaka awa. Akoti. Mission ezalaka awa. Koto à peu près. Aka koto. À peu près. Eh, eh. Awa. A koto. Awa te. Ba mission bakota mabala ba mission baza déception. Toyoka na YouTube. Ah. C'est sérieux hein? Ba mama bafingama. Eza sérieux mambo. Bato akufa babima na makambo. OK. Sikoyo Brian okoboya ka grâce te héros. Da Brian yo ndongo oza bongo. Vie. Oza colle serré cimenté na grâce. Yo oyoka soni te ba biso tokoyoka soni te ke kama ya biso abalaki to nyonso abalaki. Jamais. A divorcé. Bokozala. Esika na buka mabolongo ya nyonso. Ngambo olukai na YouTube osisa. Oh raka wana osama ya pona nini? Pona grâce. Basala kaka. Bref, mwasi azala impoli, azala ndoki, amanke bokilo. Okozala wana. Okovanda wana oza moto yoza garçon olingaki yango. Soki olingaki oyeba en plus il faut éviter de parler avec des youtubeurs. Ba youtubeurs ba enregistraka bato. Et surtout oza na actualité ba ko enregistrer yo. Par rapport à Bez kaka. Par rapport à Bez balukaka kombo na yo. Emana wani wani makasi te. Doseke na makambo oyo. Nanga nayokaka yo na sango e tala lelo tokuta osimbi liputa oyobi osombi na nko ekoma na kolata ye kolata na yo mpe malonga te wana ngai yemba bongo demarche na yo mpe malonga wana ngai azoyemba boye wana nani nde mbanda na ngai nani yango mbanda na mbisi osombi mbisi olambi na nko ekoma na kolamba ye sose na yo mpe malonga te wana nani kaka na nzungu wana nani nde kaka wana nani masiya comprenez c'est l'ambiance avec nde kaka tozala boye tozala boye oh nayebi te mwasi nani nde mbanda biloko na wenze oye okakoli mpe osombi na nko ekota na kolamba ye kolamba na yo mpe malonga te wana nani sose na yo mpe malonga te nani mobali aliaka mikate na balabala ye Eh. mobali akotaka malewa ye mobali azongaka na babole na ndako ye. En tout cas, la Chine, bolelaka dio par rapport on crée l'ambiance. Makambo eza. Yeah, na biso dose dossier oyo tokóma na biso na suka ya émission. En tout cas, on Sikoyo. Tomelika. Te mpo na obanga na omona makambo oza nango oyo tokokotela yango mpe prison. Vérité eboula je te sali. Tele tokokotela yango mpe prison. Niva te bongo. Aobanga, nde aobanga ya te tokokotela yango mpe prison. Mais likambo mosusu ezali bato mpasi jusque là Evi Kikuli na abali Karine te. Mobali na ye. Mais makambo mosusu kaka keno Evi alobi, Evi abi nakutana na Leketu te, Evi akaboli ngai na bato boye, Evi asali boye. C'est une question. Il y a Bijou la reine que je salue, ah. Madame Bamba. Basala plus de 5 ans na papa Eric. Bavanda ndako moko. Karine ko bavanda ndako moko na Evi. Evi avanda na Londres, si je ne me trompe pas. Na Suisse. Karine so na Suisse, Karine avanda na Belgique. Eh. Evi akaka peut-être jeudi to vendredi ba savre bolingo na bango azongi. Eh. Siko yebisa nga, ayoka moto moto agarda sentiment na ye to ayoka nde la Chine. Na ye mabe te. Evi mobali ya Karine. Ah. Aza lokola bato mosusu baya kosala succès te. Evi asala succès kana na histoire ya na biso ya TV oyebi. Eh, vie na biso ya TV. Eh. O comprendre ça na succès. A garçon succès te. Alingi ka babi celui qui aime bien châtie bien. Ana tanta a masquer bolingo na ye. Ba boyeli mwasi na ye. Yango te aboyi. En plus eh, nani njema. Omoni so moto asa blessa yo. Kovanda na semblant te. Neti nga penza na boya. C'est la famille. C'est la famille, en plus la famille zana te. Nga leki cho sola bien, na mabete. Osola bien na leki to kenda pe kuna na village panda. Ndenge nakuti na ndako aleki. Oliaka pe ofele, mais ta ndenge oboma ye. Nakenda kuna nyongo. Tena bomi na bino vete leke chu na ye mo ayebi nga mona Karine te. Ba trahir hein. Tena bi ye mo leke chu. Ayebi nga kuta na Karine te. Pourquoi? Parce que mabe da ekota. Il faut être vrai. Leke chu na Kisasa. Atraîna na bato ebele oyo basolola na Karine te. Oyo babebana na Karine na ndenge ya mabe. Ti le aleka ta seka na bango. Karine na sentiment. Akomi maleke chu na kati ya ndako. Ye moko akoza na problème te. Yango ya lobi. Bako batie mabe da ekota. Tolingi te. On comprend. Emoni neti nani lekesho aloba clair. Alobi na chaque Yvette micro aloba. Ya pe neti lelo. Nakosala mutu mosusu. Nakosala mutu mosusu aloba na ye. Lekesho aza youtubeur aluka mosusu. Lekesho na poto Karine lekesho na Kisasa Karine na poto. Lekesho kobeba na ba na binemi ya Karine te po asepesa Karine. Karine azalaka mami ya Lekeshu, ok c'est bon. Bolamu asala Lekeshu kitoko, tondimi yango te tondimi. Mais bakabwana pene toloba le passé c'est bakabwana. Nga mpo na nga sinanga ezalaka ke Lekeshu ayebaka Karine aka azalaka masa na ye to mpe azalaka mami na ye. Bana bango bon terme. Soki moto akufi to moto abeli na kobenga moto na facilité tosololi. Mais tokokolaka lisusu te. Voilà. Tomona na semblant te. Lekeshu akoma obanga Karine, Karine akoma obanga Lekeshu. Mabe ekoti trop. Mabe ekota déjà. En plus Evi aza mobali ya Karine a garda sentiment Karine. Oyoka Leketchou to oyoka Evi. Le choix est clair. Ah. Donc côté wana bato tout boteni Karine rigueur que Karine nde nini Evi na abali yo te bakoma kopekisa te. Ata bali ekuti ya prompt mère Amazon babali na age na kimkolo eh. Ya prompt bo libala ya bo ko bala to masomo yaka na YouTube chaque jour. Yaka emataki ekitaki ekitaki ezongaki. Tala libala yango problème te. Ekotaka pasteur Mukuna te. Alliance yango problème te lesa motema. Evi nde aza na sobi abala Karine abala Karine ata lelo tolobi na sobi libala Karine eza sombele. Suka na bisanga. Na biso eza nde sombele eza nde makekeke. Suka ya bisanga. Donc Evi pena nde abongo faut honorer le il faut honorer Karine. Il faut te azo honorer da Karine. Honorer Karine po c'est ya. Eza déjà hein. Oh, na so ngana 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 na kati na kati ya na comité. Encore ozala na mama mama Jackie Paul. Mama Jackie Paul Mushakina Mushakina. Mère alatisa biso eh pena bilamba tolata na kina ouais. Eh wana mère. Eh, cela veut dire quoi? Evi oyoka Karine oyoka Evi plus koyoka mutu nyonso. Karine na Leketchou batambola basala ba délire makambo bele bele mabe da ekoti. Vous comprenez? Il va jusqu'à prendre du contrat sur bazana Leketchou bien na Kisasa bakuta na ba matanaka. Mais Karine na Leketchou basola soute. Leketchou comme neti mouton comme neti na kati au milieu église au milieu du village. Cela veut dire quoi? Soki mpo na ngai na lobeli na répété na yesa kotala leki na village. Il fallait pas osala émission wana. Émission yango ekoleka na chaîne na yo, mais mutu mosusu ayamba Yvette. Voilà, yayi mama na trahison. Donc comprendre? Mutu mosusu ayamba Yvette, il faut que jouer na sagesse oza église au milieu du village. Ata bato ya mpe oyamba bazali na bango mpe ebele wana. Bato tu baboya na bango koyamba. Basali sagesse. Baboya ko ete nga na kota mwana te. Ya bi te nga na oyamba. Mais lelo pe lelo peut-être Leketchou na Karine, Karine azo Karine Karine a posté Leketchou. Elasaki bolamu ezali aposaki lekesho biki lekesho na na problème na mwana te. En plus ba youtubeur yango ya poto question mosusu eza te. Kaka Karine. Kaka na Yves na lekesho. Le problème. Bayaka Karine okutana est-ce que lekesho ayaka azwa visa ne bakomaki visa voir Karine. Ezali te. Non non. Ayaki na ba programme na ye. Akokutaka kotaka te déranger te on s'en fout. Il y a important kaka lekesho amataka avion azongaka Karine na Belgique un point train. Ya important kaka ba se bloquer na sous te. So likambo alo mwana alo mami. Te abloka ye na adebloke. Jean adeblokaki na live. Adebloke. Abengaki ye. Mais les questions na émission déjà, on est na Pamela Chekola si je me trompe pas. Asala ete. Ayamba ete. Ayamba ete. Est-ce que pene mele pe émission ya solo? Eza na tournage. Ya pene ya solo pene émission. Ba talifina ya solo. Ya solo. Talifina bengela ya solo. OK, merci to comme na suka décarré ba chia aide nemu par rapport à passage na yo. Par rapport à passage nga zaka ke grâce te mon passeport rouge madame Panzu libala ya facile te libala ya ba kombe ebele ba nyonso bakoya bako déranger bako loba bako loba ya importe ezaka ke yebaka oyo olingi oyo olingaka Panzu na yo solola na Panzu esaki Panzu makambo na biso ya libala ko expose yango na réseaux sociaux te. Voilà. Tozala couple moko confidentiel nde kombo ya émission ça dîner de confidentialité. Voilà. Je me trompe pas. Donc voilà, un grand merci à bato batali biso, un grand merci na bato nyonso balingaka biso na kati ya Congo Victoria, to pe na kati ya Vérité News officielle. Merci beaucoup à toi notre caméraman, le nouveau caméraman Elvis. Hein? Elvis. Babi Elvis. Mwana, c'est bon mwana. Merci à toi, merci à tout le monde qui nous ont regardé aujourd'hui. Merci à Jema Ibele, gros bébé de la presse. Bon rappel Mouna. Nani? Mouna. Mouna, Mouna l'artiste. Mouna, je te salue. Mouna, elle a na YouTube. Voilà, merci. Nani zelo tokomi na suka. Mouna, eh mana yana TV nani? Tokomi na suka te. Zelo nanu nani? Tokomi na yoka na de carré na ba matériel nyonso chaîne. Héritier. Zela, nanu nani mabete. Ba youtubeur ebele ba cha minoro ba youtubeurs. Bana ba matériel te, na na caméra, na na machine na i7. Na na machine, na na micro cravate, na na micro normal. Na na 3 piles, na na LED. Nana mabe te soki omuna nana te na intention. Merci. Balembe zela ndako nanga muna futela nga ndako te. Oh zela te mutu na question na répondre. Jemima. Nga mandaka muna te. Dabi to kovanda. Yoka maleme yoka yoka te na defa na ngani na bona leke na mamuna te. Ah nzambe na. Leke na mamuna te. Jemima. Muna pe na la TV te. Nga na bana TV na banga te na nga moi je fais l'ifasique. Vous comprenez? Bachataka kanga ye bamona na ifasique. Babarezi bato bakenda classe na YouTube. Chataka kanga ye asala na Afrique elengi. Amona na ifasique. Barezi baza amona na ifasique. Debora bwanga na Canada amona na ifasique. Nzoto ke malembe. Nga mona na frère ifasique. Bakamona bana poto ba machin machin bamona na ifasique. Donc nga na bone na ye na ye na propre misu na nga. Muna na escroquanga na micro na nga desa c'est un dollar. Micro na nga bosa vina kosi te na TV. Merci beaucoup tokomi na suka na kama. Et wala ba bongo te muna ya na TV. Eh ba pipi na mungu ya Jemima Ibele boyebi nga so na lekai na émission. Ata wa pipi na mungu plaisir. Voilà na longoli yango mpo na ye mais muna il faut tosolola. Muna obeko bisa décarré. Ah muna okosanga. Ye ya ko misa na YouTube. Beaucoup ah mon boss JB Kubalita limbisa ngai. Ya na sengi boye. Okana bisa baleke shito mona. Bakeza bisa ba demer. Limbisa. Le bana ngo biso blanga peut-être ba résine ko ndima. Ba résine na YouTube. Papa na nga na YouTube ba résine maman na nga Fifi Siwa Siwa Stone. Merci beaucoup. Na longoli te. Voilà. Na onse ba tika na lien na nona bango te na defelo te na lala na ba nona bango te na na caméra na na machine. OK, merci beaucoup. Ndeka machine comme ya kanda. Comprenez que nga na tokenda bongo eh. Bolinga biso na bandako sala so plaisir. Voilà très chers téléspectateurs, c'était Jemima Idé le gobe de la presse congolaise. Hein. Donc ba otu botalinga oh bosepeli na nga en tout cas abonnez-vous massivement sur notre chaîne, aimez, partagez nos vidéos et encore une fois merci beaucoup à comité Klein en Hollande, FM depuis Paris, Ado Senga depuis la Suisse, mon papa comité Clay na Hollande. Vous avez bolinga Jemima Ibele, continuez de vous abonner, de d'aimer nos partager nos vidéos. On se retrouve prochainement. Merci beaucoup na Elvis, Héritier Iboula, merci pour l'assistance. Merci na Musée. Et donc tout le monde c'est la famille Karine Mokondi la baronne, ya yango wana la Chine. Nicolo boke na nga nde boke na nga, nga pe nokende nde boke na nga. Mokobule bomonaka na mwana, na mérité na za soin, na mérité na lia, na mérité na mela. Nga pe na considérer bloke ba famille. Mais la minto bobeta ba faux, même ba Gaulois. Baza ba Gaulois pour faire rigoler la soutenir bango. Ba warrior, ba warrior parce que Fally pour pas soutenir bango, ba ba soutenir ya quoi vice versa. Bino ba soutenir nga, nga pe na soutenir bino. Bino ba soutenir nga. Nga mpe na soutenir bino, donc bino mpe bobeta nga un kipa. Nga mpe on se retrouve prochainement. Au revoir, bye bye. Congo! Mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani!